Debout Congolais, unis par le sort, unis dans l'effort pour l'indépendance. Dressons. Biso wana toye ezaba oya bino ba bundeli na kati ya Canada et surtout précisément na 613 bataillon oya bino le commandant suprême toye ko kitisa mela na kombo ya ba bundeli nyonso ya Canada ba résistant combattant ya Canada oyo nyonso ba kosala masolo toye ko kitisa la fali ipupa toye ko kitisa la héritier soki wantanabe soki nani. Toye ko kitisela bino mbela. Pe toye ko lamusa ba Congolais nyonso ya Europe. Bo telema. Ba jeune lokola balingi ko comprendre te, balingi ko étouffer succès na bango, bazo ya ko provoquer peuple congolais oyo tozo lela plus de 15 millions de morts. Oyo tozo loba matange si les autres si la te bango bazo ya ko provoquer biso, biso na Canada toye ko soutenir ba patriote résistant Europe tolobi concert ya fali pou pa ekobeta mate tolobi vida ta ya 1 cm zalite fali pou pa akobeta concert wana te yangona biso to kitisi mbela pona kosala appel na ba congolais nyoso ya Europe likambo yo ezali spectacle te yo congolo va inandaku. Aux otala, aux combattants, aux résistants, aux Congolais, tant aux Olela, Kolela, on est déjà Kanda et Bitumba. Cela veut dire aux combattants. Tant aux Loba Loba, na makambo aux Monezo Leka, na Kasai Central, makambo aux Leka, na Katia Kishasa, ba Degwa Oyo, ba occupant Bazako Sala, déjà on est à colère et Bitumba. Yangwana, commandant suprême, Fourmi Rouge. Nako kitisa mbela na ba Congolais nyonso. Bo telema. Ba Congolais nyonso bo zale veye na dernière minute oyo na phase otokoti to sala face. Na ba anti-valeur. O nyonso balin ko comprendre te to e ba ndenge nini to ko lalisa bango ba matoi mangongo yo esila. Pelle na ba bundeli nyonso yo. Ba beta masolo, champion wangongo, kota la bava e viente, tan la likambu ya mboka na yo, beta masolo, bo rejoindre le grand toro Kalenga, maître Jina Wajina, bo yebi masolo, zamba zamba, o yebi tango wana, o yebi ango, shai mabanga, mabange kenda wapi, tele mama banga wato bamba yango kanambe. Pebo tele misaba peti na biso yo. Bazana masolo mikolo yo. Na kati ya na Europe. Koko baya baya. Tele ma. Bo tele ma. Metre tekas. Tekase. Bo monia tozo konte na bino. Metre Nina Dontas. Bo tele ma. Baz badibanga ozawapi kololi kofi botele mape nazo bosa na te Alain Bola hey, na kacha kasa vubu boze bele na kacha Europe te maître Baigon lo sako to landio na bokebi ba chuki wana ba nini ekota penda bino nyoso bande kwa Londres ba to makasi oboza na kacha Europe atana tangi bino ate etapo ezali po na bo prouver fali poupa ba garde corps ba portio yo ba lukara misalate pona ko encourager le mal ezo le kana Congo et comme étape bino ba sportif nyonso Europe bo rejoindre bo beta masolo mbalo bo beta masolo atterrissage ya ba Fourmi Rouge kalate ba le 19 ba le 18 ba le 20 tozo kita ba bata yo tozo kita na Europe fali poupa o chete mboko mona
héritier bo tiétembe bo komona so bolingi succès na bino kende liboso bo beta concert wa yango wana komanda bamo na ye ko benda ba congolais nyonso oyo bozana Canada bozana tendance wana. En tout cas, tous à la ba congolais, tous à la batou, petotika koyo ki sa Congo soni. Ba se moke na ba congolais biso ni sozo vivre yango. Mais quand même na étape to komi to si to repousser ennemi. To bundi to repousser ennemi. Mais ce qui yo comprendre te na phase to komi. O lingi o salamato imangongi na kote ya ba musique wana mbano na yo ezali eli seke zate bo yebi masolo ya Canada bo yebi o basala masolo bo yebi bango masolo yo esilite o combat esile o te nous ne sommes pas là pour to salaka to betaka mbunda dans le vide non yango wana tozo benda ba ko benda ba jeune nyonso ya Canada matoi. Et surtout, il y a 613e bataillon, 514e, 416e, 780e, la province Nyonso, il y a Canada, tozo benda bino, bo mato ibo yebi na moma oyo, to koti na système ya ba lolombo, ba lolombiste, ba quelques gouttes ya ba Congolo, ba soyo ka solo ya mbongo, ba sa ko influencer ba jeune, au mouvement tel et les amis de tel. Bana Congo ba jeune biso bo tele maboza la éveillé to yeba ko sala face na batwa na Congo eza ya ba congolais et no ya ba étranger alors bo sala attention na ba farceur pona ko suki sa na lobi boyi oza to pesi merci na Congo ya lobi avec le mannequin du média JBS et si Kozali oya yo commanda na kitise yo lo sako o simbi bangongolo pe kanamba za koyo kayango avec JBS le mannequin de média koloma solo kanamba kopakata pe nazako senga na ba patriote nyos eza moment oyo longola oyo eza ko derange yo komanda bamo na nyataka soko bimili banda ya masolo ya Congo na konyata yo pona kacha watoto 10 na bachibu abwa bachikolabo to 10 na bango awa o ba faux parti banini banime bazo bombama bon toza kunate yango na tozali ko encourager pe ko pesa lo sako patriotique pe soutien na biso ya Canada na mobundeli oyo to yebi biso nyoso champion Yuri Toro Kalenga mosala kitoko to yambi ango na Canada pe tozo senga ba sportif nyoso biso to sali e komi étape ya ba sportif sikoyo pona bo démontrer ba mbulumbulo ba bimaki na kati ya ba média que soit disant ba soutenir Luke Tulumbo oya fali upupa o ba te wana eza ba makelele ya wendi ya pamba pamba yango wana ba tole fuba zo ba réponse na bino ba sportif bo tele ma Congo za ya bino torobi boy. Debout Congolais, unis par
sang, unis dans l'effort pour l'indépendance. Dressons